Alléluia. Oui, topesi binombote na kombo ya Seigneur Jésus. Seigneur ataki biso à cœur, tu es bakozonge la thème moko. Tu le belek une fois, je crois bien dans l'enseignement à vendredi sur mon étoile. Thème toko partager na tongo na lelo ezali mon étoile brillera et attirera les faveurs vers moi. Mon étoile brillera. Mon nzoto nangai ekongala et attirera les faveurs vers moi. Pe ekobenda mapamboli na ngambo nangai. Mon étoile brillera et attirera les faveurs vers moi. Mon nzoto nangai ekongala pe ekobenda mapamboli ngambo nangai. Avant ya kotanga les deux passages oyo toko exploiter ngo na tongo na lelo esengeli toyeba na thème na biso ndenge topesi tolobi mon étoile brillera et attirera les faveurs vers moi. To monzoto na ngai ekongala pe ekobenda mapamboli na ngambo na ngai. Mo eza ko frapper wana ezali étoile. Toko kende nango na définition ndenge ezali na géographie te ndenge bateyaki biso ndenge balakisa biso na classe géographie que étoile to monzoto c'est un astre, eza luminaire. Mais na tongo na lelo tokotala o Bible ezali kotali sabiso na tina ya étoile. So ok d'abord na Deutéronome 10 verset 22. Nzambe azali kolobela na tina ya étoile. Sa kotali sabana Israël bazali monzoto, bazali étoile. Et ce qui peut toquer lisusu dans le livre de Genèse 15 verset 5. Kuna Nzambe moko azoyebisa Abraham. Abraham bima libanda pe lobina e regarde donc tala na likolo betoile ezali ebele kuna na likolo abi postérité na yo ekozala lokola ba étoile. C'est pourquoi betoile ezali ebele batanga ka yango te. Tango roi David ameke ko sala dénombrement to recensement kanda ya Nzambe kitaki na Israël parce que pour Nzambe peuple à Israël azali lokola minzoto étoile. Or étoile bakoyi kotanga yango. Surtout que toujours na Bible, surtout tel na livre ya Ésaïe 14 verset 12, kuna bazali kotalisa Satan comme un astre brillant. Donc spirituellement, ngano ndenge tozali awa na tongo na lelo, tozali ba étoile. Bandeko alléluia. Bandeko alléluia. Ozali étoile ya libota na yo, ozali étoile ya mboka oyo, ozali étoile kati na église Rehoboth. Bandeko alléluia. Bandeko alléluia. Même toujours surtout que dans Nombre 24 verset 16, kuna tokomona Balaam tango balobaki na la kela bana na Israël mabe. Mais tango atali ya lobi je vois. Abi je vois, somo na ngona présent, mais pas alobi pas maintenant. Abi naza komona yango, mais sikoyo te. Un astre sort de Jacob. Donc il avait prophétisé natina na Jésus alobaki azali étoile. Il y a deux passages sur exploiter na tongo na lelo ezali ya liboso na Matthieu chapitre 2. Et puis deuxième passage oyo tokotanga ezali na Psaume 147 verset 4. Psaume 147 verset 4. Bible lobi na Matthieu 2 1 2. Jésus étant né à Bethléem en Judée, au temps du roi Hérode, voici des mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem. Balobi Yesu Masia abotamaki na tang balobi Yesu Masia abotamaki na Bethléem na mboka Judée na eleko oyo roi Hérode azalaki mokonzi. Pe ba mage bazalokola ba magicien, ba astrologue ba utaki mosika na Orient pe ba komi na Jérusalem pe ba tuni motumna na verset de balobi et dit où est le roi des Juifs
qui vient de naître, car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Biso, batuni motuna, wapi mokonza bayuda oya uti kobotama. Biso tomoni étoile na ye, tomonzoto na ye. Et na tongo na lelo pe tozali kotuna motuna. Wapi mokonzi ya libota oyo esengeli etombwama. Nani oyo esengeli a percer. Nani oyo esengeli a pambwama. Nani oyo esengeli a bala. Nani oyo esengeli a silisa betude na ye. Motuna etuna bina tongo na lelo. Bande kwa alléluia. Bande kwa alléluia. Deuxième passage na biso. Ils en psaume. Psaume 147. Verset 4. Bible lobby, il compte le nombre des étoiles. Bazolo belanatine yankolo babin kolo atangaka ba nombre ya minzoto. Il leur donne à toutes des noms. Abi minzoto wana nyoso asala kanini apesaka yango kombo. Bande kwa alléluia. Bande kwa alléluia. Awa tozali na livre ya Matthieu. Livre ya Matthieu, ezali livre ya transition, touti na ancienne alliance, touti na ancien testament, tozokota siko na boyokani ya sika, to na nouveau testament. Et l'ikolo bate que livre ya Matthieu nde komama ki liboso. Te, livre ya Matthieu, c'est juste pour balakisa biso, que makambu oyo ba prophète balobaki, oyo nyonso ba sakola ki na tina ya Jésus, que mokonzi moko akobotama. Tango yango salinini ekoki. Parce que la prophète Jérémie, la prophète Esaïe, na Zacharie, na roi David, Esaïe, ils ont prophétisé na tina ya Jésus. Bande kwa alléluia. Sokotangi Bible mobimba komanda, je crois bien, komanda dans l'Ancien Testament, komanda na livre la Genèse ti okomana Malachi. Ba prophète nyonso bazala ko sakola na tina na Jésus. Et c'est pourquoi il faut placer le livre à Matthieu et Bandeli pour dire que oyo nyonso ba sakoli batatolaka, oyo nyonso ba sakoli balobaka na tina ya Jésus, ngonga yango esili ko sala nini esili ko kokisama. Donc c'est l'accomplissement des prophéties. Yango na tongo na lelo nazali ko yebisa na moto moko azalia na katmesika oyo que oyo nyonso ba sakola na tina na bomo ina yo esengele kokisama na tongo na lelo. Nangina yo ka amen na yo. Oyo nyonso baloba na tina na yo, oyo nyonso ba sakola, oyo nyonso ba prophétisa na tina na bomo ina yo sengeli sala nini ekokisama. C'est pourquoi tangu to tangi na texte oyo Bible ezali kotalisa biso na tongo moko boye na Jérusalem. Ba mage baye. C'était 3 mages. Ba mage wana bazalaki barua. Et balataki différemment parce que bazalaki barua. Ba longwe mosika epai bazalaki. Bible lobi ba uti na Orient. Mais sur le temps, il y a des commentateurs qui ont vers Mésopotamie, Arabie Saoudite ou Irak. Mais ce n'est pas ce qui nous intéresse. Mais si na Orient. Et ce sont des rois mages. Non seulement bazali ba mages, mais bazali ba rois. Bande kwa alléluia. Bande kwa alléluia. Et ba komi na mboka Jérusalem. Tango ba komi na mboka Jérusalem, ba tuni motuna. Et question na bango ezala ki simple. Batuni, où est le roi des Juifs qui vient de naître? Wapi mokonza bayuda oyo awuti kobotama. Bande kwa alléluia. Bande kwa alléluia. Mais balobi non. Awa mokonzi moko te awuti kobotama. Awa mokonzi na biso kombo na ye Hérode. Il est déjà avancé en âge aza mukolo. Soko bolingo mona boliko mona ye. Tala palais royal yango kuna. Mais dire que mokonzi moko awuti kobotama. Et puis, préciser, 3 mages balobi, nous avons vu son étoile. Bisoto salinini, to moni monzoto na ye, to moni étoile na ye. Et spirituellement, comme nous avons dit tout à l'heure, étoile les alliés ko symboliser ngai na yo. Parce que na kati ya étoile na yo destiné na yo ezali na kati. Étoile les alliés en quelque sorte carte mémoire. O ezana ben formation nyonso ya bombo ya moto. Bande kwa alléluia. Bande kwa alléluia. Et bakei epa ya roi. Komi epa ya roi Hérode. Batuni wapi mokonzi oyo ya uti kobotama.
lui aussi n'avait pas d'information parce que il est là qui est parce que ba mage bazali banane sengeli toyeba ba mage bazali ba astrologue bazaba magicien bazali bato baza tango batala kalikolo baza ko sculpter tango baza ko tala minzoto ba monaki étoile moko ezalaki différente monzoto moko ezalaki différent na ba minzoto nyonso oyebi maki bande ko alléluia parce que bazali ko contrôler mokili na lolenge na bango na ndenge ya misala na bango mabe mais ba moni étoile wana parce que bazali bato yo ba exploitaka o to benga ba signe des zodiaques Bible ezali ko lobelango soko to na mokanda ya Job je crois bien 38 verset 32 bazolobela na tina na Job mais bazotinda biso te ba chrétien to kende pa ya ba astrologue to na ko consulter ba signe des zodiaques c'est-à-dire ba signe des zodiaques ezali nini ezali bato ba kendaka horoscope hein. Tant nous tous aïba pagano à l'époque tant au Hollande radio aux Agana Gabon Afrique numéro 1 chaque jour va payer sa horoscope biso ba otoboto maneti na janvier ezalaka bato babotami na décembre fin décembre ti na janvier bazalaka ba capricorne bande ko alléluia ezana ba gémeaux sagittaire bélier capricorne ndena lo bazali eza au moins 12 à chaque mois ezali ko correspondre na signe moko ya zodiaque bande ko alléluia mais tango batali likolo bazomona étoile moko mais étoile wana ezali ko échapper na contrôle na bango étoile wana ezali ko briller makasi étoile wana ezali na libanda ya ba signe ya zodiaque ndenge na lobi sikoyo batali le 12 mois janvier ti février batali ba signe des zodiaque na bango non étoile oyoyo to tigala komona yango te bande ko alléluia. Et ils ont pris la résolution ya kolongwa mosika et pas ibazalaki bakende koluka étoile wana. Et tango bakomi et pas ya roi Hérode pesa ki information ko fournir bango te. Azalaki na information moko ta ko pesa bango. Mais asali nini? A bengi batona ye ya mayele. Atuni bango esengelaki place ni mokonzi abotama. Ba ebisie na Bethléem selon prophétie o Michée a pesa ki na Michée 5 verset 2 1 à 2. C'est alors que roi Hérode a yebisi bango non bokende na Bethléem mais soki bokebo adorer sima bozonga et pas ina ngai ko yebisanga ngai pe na kende ko adorer bande ko alléluia et Bible tali sibiso tongo babimi et pas ya roi Hérode babandi ko kende étoile wana za ko précéder bango étoile wana zali ko précéder bango ti e komaki na ndako oyo Jésus abotamaki bande ko alléluia tango komi na ndako wana etelemi mbala moko Bible tali sibiso ba roi mage ba sepeli ba koti na kati mais bizarrement biso bata mokili to koloba mais mwana soka zalaki mwana ya lipamboli comment ko ikobota mesika oyo banyama bazali esika oyo ya salité parce que sika bazoboko la bibwele okomona bazali ko sala nyonso wana ko suba faire caca place wana bande ko alléluia. Et si quand on est dans la solebele, même batamu qui bakolo ba non. Comment mutakoro bota ma place ya salité boy? Un roi ko bota ma place au salité zali, c'était inadmissible. Mais zali ma bomba mi nzambe. Bande ko alléluia. Oui, na tongo na lelo batamu ki bakolo négliger yo. Na tongo na lelo batamu ki bakolo mono za pamba baza ko mépriser yo, baza ko négliger yo. Bazo musoki batali yo ba non, un bon à rien. Un vent nu pied et logo mogote na bomo ine ya kitoko zali nzamba koko sala na bomo ine ti lulenge moko pe bato mokili ba ko négliger Jésus tango ba mona kié parce que ba roi mage bazala ki divinement inspiré tango ba komaki esika wana ba yaki na ba biloko ebele pona ko bonzela mona na nzambe bande ko alléluia bato na mokili ba mona ki un bébé mais le roi mage ba mona ki nani ba mona ki une étoile to monzoto bato na mokili ba mona ki kaka mwana. Mais le roi mage va mona kinani un roi. Bande ko alléluia. Et bata mokili ba ko négliger yo. Ba ko mona ke non eloko moko na kati na ko bimati. Na bomo ina ye eloko moko malongo ko sala mati. Mais nzamba za na mabomba mi malamu na bomo ina yo. Et nzamba wana za capable ya ko pambula yo. Bande ko alléluia. Les musu na bomo ino zo mona bitumbebele. Mais tu ne comprends absolument rien. Mais pona nini baza ko bundisa ngai. Ngana zana ngana eloko moko te. Ngana pamba mwana na ngai te.
Mais bato yo bazana miss mine ndenge balobaka. Bato ba mona ka musika bazali komona étoile ezali na bombo ina yo. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Et ndenge tozali on se néglige. C'est difficile. Donc ceux qui nous ont révélé to komona étoile ezali kati ya mutute. Mais les sorciers, les magiciens, les occultistes, les astrologues ba mona ke loko ezalaka kati na biso ba Christ. Bande ko alléluia. Yo moko zali komona yango te. Bato nyonso ba mona ke étoile ya Jésus te. Seul le roi mage ba uti musika ba yena ba présent ba yena ngo liboso na ye pona ko bonzela ye. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Donc c'est minimisé te. Quand bien même que zali ko bitumba ebeleza na bomo ina yo, oza ko bunda, oza ko mona o nyonso zo meke za ko simba te. Eza bitumba. Mais oza na eloko moko te, mais pourquoi bitumba zo la yo? C'est parce que kati na yo étoile moko ezali. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Parce que Dieu est merveilleux. Nzamba salaka makamba minene na bomo ya bayenge bene. Parce que étoile la kati étoile na yo eza na destinée na kati. Bande ko alléluia. Nzambe wana pambulaka, nzambe wana kangulaka, nzambe wana salaka makambo wa minene. Et puis na deuxième passage oyo totangi bazali kotali sabiso na tina ya étoile. Balobi nzambe il compte le nombre des étoiles. Nzambe nde motatanga ka be étoile nyoso oyo ezali na sena moi. Nzambe nde motayebi motuya ya ba étoile. Bande ko alléluia. Yango na so totangi na Bible. Sengeli toyeba. Tangu Yesu abotamaki eza na moto moko tapesa ki ekombo. Nous devons faire attention na ba kombo tozali go pesa bana na biso, na ba kombo oyo eza na bomo ina biso. Okomona mutu musu kombo neza makiadi. Mutu apasi mankenda. Mutu apasi. Mais so totangi na Bible tangu Jésus abotamaki tangu azwaki grâce akutana na ange. Ange ayebisa kiye ke mwana oyo kobotama kombo na ye kozala nani? Emmanuel. Kombo na ye déjà va pesa ki yongo à l'avance. Il est le sauveur. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. À partir ya kombo oyo tozwaka na sena moi ekoki pe kosala en sorte que toyeba tozala destiné na biso kozala malamu to kozala mabe. Parce que kombo pe baka ko influencer étoile ya moto na sena moi. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Parce que étoile nenge tolobi ezana kati destiné na biso ezali kati na étoile. Et sengeli ke tango tozali kotambola na sena moi toyeba que il y a un Dieu quelque part et nzambe wana za capable ya kosala makambo ya minene na bomo ina biso. C'est pourquoi tango tomoni na premier passage yo totangaki ba isi biso que Jésus a botamaki na étape isika o ya salité et ba star ndenge tomona na sena moi mingi soko kei na Hollywood ba star ya no ba célébrité ya Hollywood. Okomona mingi babotama na famille moko modeste. Ba famille moko ezanga nango tina. Soke pe na ba célébrité ba star parce que star eza étoile. Ba star mingi ozomona na domaine ya football, ya musique. Soko landi bomo ina bango mona ke babotama na ba famille moko modeste. Mais finalement vous mona beko tiela bango tapis rouge. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Et Dieu est capable ya kolongola yo place ya salité sika o Yesu Masiya botamaki. Mais pona ko mema yo na gloire. Place destinée na yo ezali. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Yebisa moto moko na tongo na lelo kozali race bénie. Yebisa moto ndeko aza na gauche na droite na yo kozali race bénie. Loboza race bénie. Race des vainqueurs. Race de David. Bande ko alléluia. Mais David azalaki négligé na libota na ye. Famille na ye ba mona ki epamba ba méprisa ki ye. Azalaki wapi sima ya bampate. Mais nzamba sala ki ngolu alongwe na sima na bampate tia eko koma roi parce que destiné na bomo inabi sezala kana maboko na nzambe. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Komi tungisa mate na ba situation za ko traverser na bomo inayo. To mi kakatano eza na bomo inayo. Yeba ke étoile na yo quelque part ezali ko briller. C'est pourquoi tolobaka que et le koni ne sala ka ke tolobaka la nuit est belle. Ce sont des étoiles. Parce que généralement butu ezalaka molili eloko moko ya malonga ezalaka te mais tant bétoile bimaka et ça la kaite toloba que la nuit est belle yo koki kozala na tongo na lelo ozali étoile ya famille na yo ezali kati na molili famille na yo ezali kati na kokelela famille na yo ezali kati na kozanga mais nzamba suscité na tongo na lelo poeba te ko sala nini o sala en sorte que o chasser to bengana molili nyonso o ezali kati na libota na yo. Bande ko alléluia.
Bandeko, alléluia. C'est Dieu qui bénit. C'est Dieu qui délivre. Nzamba salaka makambo minene na bomo ina biso. Mais esengeli na tongo na lelo to ba ko insister sur un fait. Parce que tozali ba étoile, nous avons l'obligation de briller. Et puis to le ndenge to le bi na thème na biso. Dieu nzamba sala nini a attiré ba faveur et pas ina biso. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Histoire ya Bible ezali comme ma biso na livre à Samuel. Un jour roi David alobi na ba serviteur na ye, est-ce que zali na moto moko te na famille ya Jonathan, ya Saoul po etenga na salela ye bolamu. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Pendant ce temps, Mephibosheth azalaki wapi? Azalaki na Lodebar. Azalaki na quartier moko abandonné en quelque sorte, quartier moko ya ba pauvre, ba démuni. Mais faveur ya Nzambe et simbaki atuni basali na yeske moto moko ya famille ya Saoul azati na sali le bolamu. Ti ba pesaki ko Mephibosheth. Et atindaki bato ba ke de ko récupérer Mephibosheth et sikazalaki pe bayaki na ye ti na palais royal. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Parce qu'à cette époque-là, bato lokola ba Mephibosheth ba kokoy ko kota na Jérusalem te ba ko kota na ndaku ya roi te. Mais faveur ya Nzambe et cela qui en sorte que et benda mapamboli et pas inaye. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Penazali ko yebisa moto moko na tongo na lelo, Nzamba ko yeba ko sala yo a faveur. Nzamba ko yeba ko benda ba bénédiction pas inayo. Okokoza coup de fil et ko uta mosika ko koza la Japon et ko koza les États-Unis et ko koza na Belgique et ko koza na Hollande parce que ngolu na Nzambe zali kati na yo. Parce que toi na yo ko sala en sorte que Nzambe ay badani ko susciter partout oyo bakoki ko résoudre ba problème nyos. Un dossier au déposé quelque part. Dieu est capable. Il y a que ça en sorte que étoile na yo ba ko briller, Penzambe appelle sa solution na dossier na yo. Donc remettre la colonne na biso maboko parce qu'il est Dieu. Il est Dieu. Na tongo na lelo le sambo na biso ezali que étoile na yo e ba ko ngala parce que Bible lobi be clanyon ezali ndenge mokote. 1 Corinthiens 15 verset 41. Au comment la Bible ezali kotalisa ke bekla ya étoile nyon ezalaka ndenge mokote. Étoile mususu ko za la obscurci. Au comment na nuage mateli yango, mais tango ko bonde la étoile ne ko sala nini et ko yeba ko briller. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Dieu est capable de tout. Dieu est capable de tout. Mais là comment que sengeli to insister na tongo na lelo, o to ko zo même 5 minutes à ko bonde là. Vu les actualités, zali kolega la carte mboka oyo, mboka, quand je parle mboka, je vois le monde, na ba réseaux sociaux, et zali ko senga ete libota na Nzambe tele mana mabondeli. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Parce que ngana yo tozali bétoile. Mais zali na bato mosusu, na sena moyi ba lukaka kaka ko sala nini? Ko yiba ba étoile. Parce que yo mon étoile na yote. Mais les occultistes, bazana faculté wana. Bazana makoki wana ya ko repérer étoile moko o ezali ko briller. Les magiciens, les sorciers baza capable soka talio azomona étoile na yo ndenge ezali ko briller. Mais yo moko ko mona yango te parce que c'est spirituel. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. C'est pourquoi ça totangi na Bible. To komona kuna Nzambe tonga azoyebisa na Abraham aba pesa qui est promesse parce que les lomo qui les ali ko beba nanzela nanzela basi parce que baza ko utiliser beaucoup basi pour détruire, pour voler les étoiles, pour chasser les étoiles ya batu. Bandeko, alléluia. Pourquoi? Parce que c'est la femme qui donne la vie. Moi si ndé moto apesa ka vie. Abraham a qui promesse. Nzamba pesa qui est promesse aloba qui descendance ya Abraham et kozala ebele lokola minzoto. Bandeko, alléluia. Nzamba pesa est promesse, mais promesse wane ko kisama ki nanzela ya nani? Nanzela ya Sarah. Tango Sarah botaki Isaac et finalement ti ndenge tozali ko mona mokilelo tonda etondi. Bandeko, alléluia. Bandeko, alléluia. Mais ce qui fait que comment baza ko yiba bétoile ya batu? Baza ko utiliser mingi la femme. Parce que ndenge tolobi la femme donne la vie. Maman muto apesa ka bomoi. Moi ça koza na zeme azana mwana bonko koza na zeme ba mapasa ba jumeau ba triplé ba quintuplé na bomoi na ye. La femme est porteuse de vie. Moi si akokoza la awa mwana na yazali
na ba milliers de kilomètres à cause en États-Unis, na Singapour. Mais ce qu'azali na commande, ko kata motema, maman yebaka. Parce que c'est la femme qui donne la vie. Bande alléluia. Mais papa, parce que la femme, moi na kata libumazara toujours relié na maman na ye na cordon ombilical to motolu. Au moins maman ko se sentir bien que moi quelque chose ne va pas. Quelque chose ne va pas. Maman yebaka. Bande alléluia. Bande alléluia. C'est pourquoi les occultistes, les satanistes utilisent la femme. Parce que chez les occultistes, chez les magiciens, c'est les astrologues, la relation sexuelle c'est un culte. Et ça culte mobima. Et nous autres, il y a moi si ezali lokola un hôtel et tout mbelo. Bande alléluia. Bande alléluia. Place sengeli to beta setende yangoy. Parce que ceux qui église de yangote milimo belé ko telengana. Milimo belé ko mona bola mute na sena moy. Bande alléluia. C'est par les relations sexuelles bate belé betwal na bango bazali ko yiba yango. Mutu mususu azana misala ya mabe, il utilise sa femme. Je connais un cas comme ça. Moi si alibala azosala kindumba, famille na ye bayebi ke azosala kindumba. Famille ya mobali ne pe bayebi ke azosala kindumba. Na quartier pe bayebi azosala kindumba. Mais bazobana lokola mobali na yazo yebate. Or c'est l'homme lui-même qui est à la base de tout ça. Bande alléluia. Bande alléluia. Donc, zoto ya mwasi na ye et komi lokola en quelque sorte na kokolo bango de na lobaki hôtel pour na ko récupérer ka bétoile ya batu. Parce que soki obimi na mwasi na ye, ye a ko récupérer étoile na yo. Bozoka ni sazo yeba te mais moka zo yeba. Ye moka zo yeba, c'est lui-même qui est à la base. Batu nyonso bazo bima na mwasi na ye zo récupérer bétoile na bango. A ko récupérer en comment? Par des relations sexuelles. Une fois que ça couplé na mwasi na ye, étoile na yo etikali. Bande alléluia. Et on a connu des cas comme ça, comme on a, oh, mais moi, si mobali elingi mwasi na ye mingi. Quand bien même kaza ko sala kindumba, mais bande ko même ya mwasi ya bande ko même ya mobali ba koloba, oh. En tout cas, ya na biso vraiment za zoba. Mwasi na zo sala kindumba, mais azo mona te. Oh, yemo kaza la base. Pourquoi? Azo ba lolengeni na zali ko récupérer bétoile ya batu nyonso bazali ko kutana na ye. Na mwasi na ye. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Couple moko ezalaki chef d'entreprise. Et na ba pratique na bango occulte. A pousser toujours moi si na yabi makana ba jeune, les hommes au bazana na kata société. Na kata entreprise na bango. Une fois quand ils ont des relations sexuelles, azwe bandeli na zali ko récupérer bétoile na bango. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Mingi kati na esika oyo. Batika bétoile na bango kati na hôtel sans pour autant le savoir. Il était trop pressé. Et toi, il y a katina hôtel. Bande alléluia. Et ça n'a pas pratique mogozo salama. Mingi bayebi yangote. Ba mususu batika ba étoile na bango na préservatif. Na katia hôtel. Et je parle aux frères. Et c'est une commerce, et pardon, c'est un commerce au bato bazali ko sala. Bato misala ma be occultiste ba sataniste. Ba coopéra kana ba chana ba garçon de chambre. Ba kindaka ko récupérer ba préservatif. Ba iko pesa bango. Donc, ce qu'on sait qu'il faut pour les gars qui n'a une maison de passage dans un hôtel, étoile na yole musotika ki on a katia na katia préservatif. Bande alléluia. Nzamba za bolingo na suka tokoyeba ko bondela. Nzamba yeba ko sala moko na bisongolo. Bande alléluia. Bande alléluia. C'est un sujet qui choque. Batu mususu, les occultistes et les satanistes, ba utilisaka bana na bango moko. Atie mwana na ye, ndak atie a travailler mwana na ye ya mwasi. Zoto na ye komi lokola ndena lobaki hôtel pour na ko récupérer ba étoile. À chaque fois soko bimina mwana na ye ya mwasi, azo récupérer ba étoile. Yango no mona ka mutu mususu bozala ko tanga na un ami, une amie, finalement ozo mona ye si malango mayele ne sila. Quelqu'un qui était brillant, très intelligent. Au monde, oh, mayele na ye sili ndenge nini. C'est aussi une façon, bazali ko yiba mayele ba chasseur d'étoiles. Bande alléluia. Bande alléluia. Mingi pesa la kana ba fille, au monde une fille qui très jolie, très belle. Mais à kutana ki na mobali moko boye za chasseur d'étoiles. Si maman na mona mwasi ona komi ko fané.
Mais pasteur moko na kotanga kombonete mais pasteur junior oyebe tozakene na jeunesse na CJ. Moi na mwasi wana zaki kitoko moko ya kosakana te. Okotale une fois te. Soko tali il faut zonga sous deuxième regard. Mais quelques années après tant qu'on est bala, soko moni na nzelo ko reconnaître ti. Afani. Oui, kitoko zali fololo. À un certain âge, nous avons perdre kitoko na ye. Mais mutazali na nous elenge. Nana kokisi 30 ans, 35 ans à perdre beauté na ye kakaboy. Parce que nanzela na ya kutana kina voleur d'étoiles. Okoko bima na ya pesi yombongo belé. Mais ayebi eloko ni na ko récupérer pa ina yo. Parce que ya ko pesa yombongo. A pesi yombongo belé. Mais en retour, eloko ni yoza nango yo ko pesa yo. Ayebi eloko ni na ko récupérer. Et une fois je l'avais dit, tozaki na professeur moko, professeur d'université. C'était un occultiste. L'étudiant nyonso babima na ye. Batikala ko botate. Donc a volé bonga bétoile na bango, azuka ka maternité na bango. Et yango na sena ma ozomona batebele a continue na mariage, azoko accuser forcément mobali na ye to mwasi na ye. Or nzela le kaka na bona jeunesse na ye. Ezala kanzela moko ya mabe, akutana kana mutu moko salaka nini, asila ko yiba étoile na ye. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Okoko ça l'a choqué au monique. Ah, comment mutu azo draguer une femme qui est enceinte? Moi ça na zemi, mais azo tie lito et pourquoi? Parce que azo mona étoile ezali kati na mwana wana, pe azo kolinga ko sala nini ayeba ko yiba yango. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Et makambo oyo tozali komona lelo na ba réseaux sociaux. Oyo ezo sala na Dubaï. Porta poti. Bazo zo ba mbongo ebele. Ce sont des occultistes, ce sont des satanistes. Sur le plan spirituel, basalaka na engagement na bango basalaka. Mais sikoyo, pa bango mo balobaka ba utilisaka mutakoki ko dégager l'énergie moko positive ou akoki ko dégager l'énergie moko négative. Soka zomona que accumuler l'énergie moko négative, azolu kalolenge ni nakoki ko se débarrasser na yango. C'est pourquoi ba pratique wana et komi mingi na Dubaï. Tango pesi ako pesi mbongo belé 20 000 dollars, 100 000 dollars, 50 000, 200 000 dollars, voire même 300 000 dollars américains. Pourquoi qu'on a opération wana? Mais en retour, ayebi loko nini o ye ako gagner na opération wana sali. Mais yo sikoyo, eza loko la ba dégager le yo o ba mo bengaka d'énergie moko négative vina yo komona yango eza lisusu ya malamu te. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Et dans ma pratique, je dit un jour j'avais suivi pasteur Moko Bokoye Baye dans les réseaux sociaux, les gars mingi le n'importe quoi. Et il est allé même soutenir la sodomie. Eh bien moi si nanga mutu soka bali moi si na yemoko. Soka za na période na ya menstrue, mais pourquoi pas utiliser vaseline? Tout un serviteur de Dieu. À soutenir la sodomie. Or, tant que vous passez dans la sodomie, c'est que Dieu n'est pas là. Quand bien même Kazali Mwasinayo. Donc, ce sont des pratiques. Au lieu de monde dans monde occulte. C'est pourquoi les occultistes ont toujours tendance à courir les jupons. Ils ont bassi et belé. Na bassi et belé, on a basali le la botel. Oh, il y a qui n'a récupérer l'étoile na bango. Bande ko alléluia. Il y a l'homme sous na vie na yo, zana ko mona bitumba. Bitumba. Parce que grossesse, c'est un état normal. Moi, si c'est un état normal. Mais tant que vous avez commis boye, c'est que les gens ont repéré étoile mogo katsamwana na yo. Et c'est ngeli côté les manama bondeli. Bande ko alléluia. Bande ko alléluia. Donc, tokoye ba côté les ma. Ba misien ba ko conduire biso na loyembo. Ba ko yembe la biso nzembo ya frère de Ningonde. Au futa nyongo na ngai. Et dans l'entretien zota la banzela ni yo tambolaka. Parce que étoile na yo moyen briller zalité. Étoile na yo ba yibaki yango quelque part. Ba yibaki étoile na yo. Mais siko lelo il faut tout ça la prière. Pour na koyeba ndenge ko récupérer étoile na yo. To sa biso nyoso bato na masumu na sena moyo. To sala ka biloko to yeba kate. Biso tango to sala ko beta bale. To sala ka na ba 15, 16 ans, 17 ans. Mais mona to sala ba. On faisait des incantations bazana bazu pigeon, ba pigeon na parfum ba lambeli bino bolier avant que des matchs. Bandi ko sala ba invocation, vous ne besoin baté. Vous avez invoqué ba Panther King, Johnny Walikero Monaka, c'est tout un esprit. Mais vous avez sala makambo besoin baté. Koko takina
ndako ya marabu moko boye par accident. Est-ce que étoile na yo tikala kawarati? Oleka kana dans un hôtel, est-ce que étoile na yo tikala kawanati? Parce que bato belé baka depuis na bimana mona mobali wana na mona ka vi na ngai. Na mona wango lisuma la muté. Banda na bimana mona mwasi wana vi na ngai na mona ka rien ne va. Parce que il y a des chasseurs d'étoiles. Bato ba yiba ka étoile, bato ba vola ka étoile. Dans l'entretemps on zali kota là. Et le konino zali ko mona zali ko simba. Pourquoi étoile na yo zali ko briller? Parce que nous avons cette obligation là. Bible zali kota li sabi soki to zali be étoile. Et sengeli be étoile na biso sala nini et briller. Bande ko alléluia. To koyeba ko telema. Tango bazali ko yembela biso nzembo ofuta nyongo na ngai osilisa ba pasi na nga pona nini ngai na nyoko ma yoso nyoko ma pona ngai. To koyeba ko sala libondeli na tongo na lelo. Ko senga na nzamba sala moko moko na biso ngolo. Est-ce que toile na yo bayiba yango quelque part? Soko tangi na Apocalypse 18 bazali ko décrire bato pe bayiba ka les organes ya bato. Ozotala isika nini yo monezo simbate. Zela nini yo le kaka ya mabe. Parce que Bible lobi Jésus azali la vérité, la vie et le chemin. Chemin nini ya mabe yo tambolaki. Oh le mususu ezali ko kanga étoile na yo. Ozomona eloko moko tezo simba na bomo ina yo. Entre prendre na rendre, ezaka ka lettre P mutu ezali ko séparer. Ba prendre, si go to bosenga na batona ba prendre ba rendre. To longoli ka P ya liboso. Ofuta nyongo na ngai, osilisa ba pasi na ngai. Tina nini na nyokwama, ozio nyokwama pona ngai. Nakomina suka, makasi yesi ngai. Pesanga loboko na yo, salela ngai.